Nyonso to bozwi boka kolanda Correcteur News TV, ngaka shula Caramel Nelson. Tozalaka wana mpona kopesa bino baactualité na boye. Lelo actualité ezali bongo, tokomi, bino nyonso bino bozomona, tokomi na cimetière ya Necropole kotika nzoto ya artiste comédien na biso Chico Lulu. Na boye nde tokolakisa bino ndenge bato balambi ye mpona kolela elongo na madame na ye Koko, na famille biologique, na famille ya baartiste comédien nyonso. Tokoma na bino mpona ndenge nyonso. Zia calme nano, oyebi bato baye na ye te. Osundolaki ye kuna. Oyebi place, oyebi nini, aye nini. Abelaki nde bozali na voiture. Yebi ndenge ayeli. Oyebi ndenge ayeli. Oyebi ndenge ayeli. Yo nde okumbi ye ti. Oyebi nde ndenge oyeli. Nabili moto alinga lobisa aza liboma. Voilà. Oui. Tolekisa ye. Merci na Afrique depuis Paris. Chico! Chico! Papa Chico! Papa Chico! Papa la mère! Papa la mère! Correcteur News TV, Rachula Caramel, ndenge kaka nayebisaka bino, tokomi bongo na place oyo bazali kobongo kotia libulu oyo bakokunda ndeko na biso Chico Pululu. Omoi ndenge bato baye bongo kotala, kolela elongo. Oya kotika ye mpona libela, on ne les reverront jamais, komona ye lisusu te. Donc awa ezali demeure na ye ya suka. Tolobaki koservir bino ntina suka. Donc tobandaki na bino à partir ya morgue, lelo toza vraiment. Nécropole esika kani? Awa toza na nécropole entre terre et ciel, epai baye kotika bongo nzoto ya artiste comédien na biso Chico Pululu. Tozolakisa bino bilili ndenge ba événement ezali koleka. Tokoti déjà na cimetière, tokoba malembe malembe. Yaya nga te bazokunda bozela nga na bino nga deya na sisi. Voilà, le corps de Chico Mfulu déjà enterré ici sur le Kinshasa. Toleka. Ebele mpenza omona porte yango Tobwaki totiki esika na baye mosusu balela. Eza pasi. Mama.